Kofinga nanu Ferre. Nene aya kofinga Ferre, okemi mboka te. Sala direct na sasa tondima yo. Une voleuse. Toi tu te oyebi bato aza moyibi. Kofingaka bato ntongo midi poko nde tozoboya. Avanda nanu kuna. Omoni te ke banda aza kuna kimi eza. Ye pena botabo mapwela. Pasi ya moninga moko antongo. Pasi ya ye moko. Akenda kosala nini kuna? Yango moi ngai nazo akenda kosala nini kuna na ba orchestre ya bato ya ba desordre? Bato ya boye baza ba danger public. Mbongo asala ba affaire mbongo. Affaire nini ye asalaka? Moto avandaka kuna pembeni ya pont. Papa, moto avandaka na pont ya Pont Tambwe. Pont Tambwe, pembeni ya Pont Tambwe na mama Makelele. Affaire nini ye asalaka? Boni boye ko? Batanga ba Odette Chibambe femme d'affaires, batanga pe ye. Affaire nini? Ayibi mbongo ya bato 8500 $, hein? 8500 $ ya 18 500 $ ya bato ya Noëlla Madinga ya kozongisa. C'est une voleuse. Tata na bango ayiba Dadju bag. Ye pe akeye koyiba. Qu'est-ce que signifie pyromane? C'est ça des questions qu'il faut se poser. Bah, il faut pas comprendre yango. Pyromane, c'est un faiseur de fait. Est-ce que t'as capté? L'alliance des mots. Oh. Qu'est-ce que t'as compris? Dis-moi. Est-ce que t'as capté? L'amour est comme un fait. Toi, tu es le seul pyromane. Voilà. Toyebi ke sukasuka na bango ekosila. Lelo bamanike bango wana baye na ngambo na biso ti. Bazoloba pe Ferre Gola corrompt mani. Na a comprendre non, la vérité triomphera. Azokumisa Ferre. La vérité triomphera. Azoyemba pyromane. Mais il a été toujours corrompu. Ba mise na ye bayebani te. Jalousie banda wana. Eh, bambasi bayebani, bana Ye te. Bayebi ye plus que ngai te. Bayebi ye ata moke te. Bayebi ye peut-être na écurie ya bato ya Tchoko. Eh, bato bapakolaka monvoite, monoko tout, osentir tala elongi. Puis bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre, otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama soki olingi base awa te. Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ti na mira ba voisin. Voilà, mesdames et messieurs, merci pour votre fidélité de nous capter de partout. Bienvenue encore sur votre chaîne Congo Victoria, mesdames et messieurs. Nous sommes là toujours pour travailler par rapport aux actualités. Mesdames et messieurs, vous le savez tous, l'actualité dominée, l'artiste Ferre Gola, très très belle chanson intitulée Pyromane, Oyo Kenja, vers une semaine, Oyo se promet très bien, mais toujours comme critique, il y a tout bazo critiquer par rapport, il y a ba est-ce que, qu'est-ce que, on va essayer de parler l'un des soldats de Ferre Gola, au nom de Mokwa Tombo, le corps de la presse, par rapport, il y a situation, il y a Pyromane, bah, Harmonie Dynastie est commis vraiment à niveau ni donc voilà, merci à notre équipe qui travaille toujours au four et au moulin. Merci à vous qui sont là, toujours l'excellence du travail. Là, je vois et les profs Moïse, oiseau contrôlé, la machine, la montage. Et merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre qui me suit depuis Belgique. Otto Zedia, représenté à Kinshasa par les seuls messieurs Béni, au cas où on s'ala achat, il y a voiture na yo partout dans le monde, contactez agence Zamoko Otto Zedia na Kinshasa, représenté par messieurs Béni Yoka. Merci à vous maman Léa Belgique pour nos conseils, pour nos soutiens. Merci beaucoup à vous maman Chouchou Natatila, vraie femme d'affaires qui me suit depuis Paris. Mon vieux Régis qui fumu Yabilele, ah, mon vieux Odilo Mampouya, tout ça la rane te Okanaki, archevêque le Bobo Zéro Fénéa, maman Léa Belgique D comme dans le but toujours maman ba conseil, maman ba soutien. On est ensemble avec vous. Opérateur économique Moko Totsika en Afrique centrale, mon vieux Chico Mabelema, mais l'ami personnel de Ferre Gola, Jésus de Niès. Ils sont là, ils font la biso. Toyamba Mokwa Tombolo, le gars de la presse, on va essayer de parler avec lui par rapport aux actualités. Bonjour Mokwa Tombolo. Bonjour amiral. Boni santé. Santé na ndenge kitoki mosi na yebi so ke toza pepele. Donc na ndenge pyromane. Au moins ba chemise ya pyromane te. Koloka ba chala pyromane, ba chala ba plage. Toujours pyromane na ndenge plage. Tala kaka le padre asali clip deuxième Congolais asala clip na kati ya Zanzibar. Ya Ferre Gola na kati ya plage na ba pantalon. Papa, wana eza wana olobi mutu moko mise moko ya makelele akenda kosala na plage alati veste. Na nzembo moko boye soki ya Messenger boye. Alata veste. Eh, na plage. Mais faire à respecter. Il faut vérifier. Il faut vérifier. Mise moko makelele na nzembo moko komona ngo titre eza Messenger. Alata pena o sentir pena alati pena ba veste na kati ya beach. Yo na ndenge nini? Yo kasi neti Congolais abolole. Pyromane ye makambo système kaka ya manga manga sikoyo na système ya plage. Omona yango te même yo moko obeti pe. Omoni te kobeti ndenge oza na ndenge ya plage, oza na ndenge ya pyromane. Pyromane. Félicitations quand même Ferre Gola parce que chemise comme olata quand même. Toujours biso déjà toyaka na idéologie ya sika. Lelo soko otali ba chemise ba Versace. Ya ba manga manga ba Versace eyebele. Ferre Gola ataki na concert pala na clip ya verbe. Si ok tala ndenge ye. Ebele moko oh. Biso toyaka na idéologie ya sika. Toyela bango totini bandima biso te. Toyela bango ba makambo ya sika bandima biso te. Toyela bango koyemba ba vie na biso ya kala. Siko otie bango mwa ba morceau na kati ya banzemba bandima biso te. Parce que lelo toyeli bango idéologie toyaka na regarde moi bandima mpe biso te eh, toya mpena na regarde moi mpena bakende bakenda bayamba kutu ntina bazulema mpo balobaka ino nzembo wana eza ya bango mais lelo nzembo lelo oyo bato tu bandima yango toyaka na baidéologie ya kala toya na bamakambo ebele bato bandimaka biso lelo toyeli bino l'amour est un médicament oyo donc toyeli bino sikoyo yango sikoyo. Ozo comprendre? Donc toyeli bino ba en fait eza idéologie ya sika. Lelo po Congolais comprendre eza moi passe mais il va comprendre plus tard que Ferre Gola c'est un grand artiste de ce pays et puis il faut beaucoup de respect pour Ferre Gola. Voilà, beaucoup de respect pour Ferre. Tala net pyromane. Asangisi plus que 3 pays. Hein. Donc Ferre Gola est parti à Kinshasa na kati za na te. Et ça? Parti nini? Love na yebandela ezalaka na mwa douceur. Na suka ezalaka mindondo. Wana déjà asangisi déjà mboka. So akei mbala moko epa ba Nino. Tu es mon seul pyromane. Vous comprenez déjà? On a remarqué Ferre Gola touché ba voix mobile. Donc en soi Ferre Gola est featuring. En soi. Et ça t'a compris? La nuance de l'amour. Côté sur le makambo yango wana côté ba est-ce que Est-ce que tu as capté? Est-ce que tu as capté? Est-ce que tu as capté le message? Est-ce que tu as compris le message? C'est le problème. Ça va tellement confusion bazo créer. Confusion na ndeni. Rey Ferre Gola a sali ba côté chair de poule faire le bichard de poule. Mukolo kombo soma mukolo kombo ayeba kombo nete. Bato nde bazo comprendre que signifie qu'est-ce que signifie pyromane. C'est ça des questions il faut se poser. Bato il faut pas comprendre yango. Pyromane c'est un faiseur de fait. Est-ce que t'as capté? La nuance des mots. Oh. Qu'est-ce que t'as compris? Dis-moi. Est-ce que t'as capté? L'amour est comme un fait. Toi, tu es le seul pyromane. Voilà. L'amour est comme un fait, mais tu es mon seul pyromane. Voilà. Donc, tu ne peux pas comprendre. Le pas d'ailleurs clair. L'amour est comme un fait. Voilà. Toi, tu es le seul pyromane. L'amour est comme un fait, mais toi, tu es mon pire, c'est le pyromane. Alors, bien ou bien. L'amour est comme un fait, mais tu es mon seul pyromane. L'amour est comme un fait, mais tu es mon seul pyromane. L'amour est comme un fait, mais tu es le seul pyromane. Il y a moto azokolinga. Moko tombolo kolo banina bato bazo ba Ferre Gola à s'adapter te na koyemba nzembo ba français bel parce que aza na difficulté. So akoti ko to lingala aza à l'aise ou senti Ferre Gola se déchaîner par rapport à partir français. Na yemba français bien. Koleka bakolo français na mboka. Koffi Olomide ba waze quoi ba héritier watana. Papa to bunda na ka awa. Non ba Koffi yemba français bien. Oso yoka congolais ba mutu na français. Héritier watana. Oso yoka congolais ba mutu na français. Oh non, je salue Didi Kinwani, je salue Kosa Couleur et joyeux anniversaire. Aujourd'hui, on va fêter Nandenga Libanga, ça, ça. Soko zo yemba, soko yemba boaka na français. Biso tout boaka ka boaka ba français ko bundana na ngwa. Toka ba je suis né décembre 14 février na mboko yo. Batuni yo obotama mokolo nini? Tu es né en quelle date? Il a fallu. Papa, moi je n'ai pas cité le nom de quelqu'un ici. Comment bino bolingaka toujours tout en comme pour ceux qui n'attendent na finga na ngai. Oyebi ke biso na ye toyoka na te. Ke ba mukamate. Mukamate ngai te. Ba bêtises wana ba lité ya. Ya kanda na kumba. Je te dis pas Bogard de la presse. Ongomba, même ye moko place aza fa banga. Vous comprenez? O mo, papa, ozo swana moko ntombolo ti. Mais nazolo bana yo, ngai biloko wana te. Biloko wana ba bêtises wana bango na bango. Boga, o, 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 o swana Bogard. O swana takinga mutu chef de l'état Guinée équatoriale ayebi. Vous comprenez? Oso ananga. Bando kenda Guinée koma teti moko. Naza teti te. Chef de, chef, Gui, président de la République ayeba yo et puis aloba na ngai ke natalaka yo fort na YouTube. Biso atala kuna yo. Oui, na salle na miso papi kakol se bondo na miso vient tchone na miso bato ebele. Ocomprendre? Oswala na nga. Donc le padre ayembi, ayembi. Bato ebele babundanaka na bafrançais. D'ailleurs kutu Ferre, il faut féliciter Ferre, ayembi français bandeli ti suka, sauf katie mwa lingala kaka. Love na ebandeli ezalaka na mwa douceur, na suka ekomaka mindondo. Alors donc osentir mpena ke ayembi, mais atieka juste mwa dédicace kaka. Kilo eza purement jusque là babar toujours quand vraiment. C'est-à-dire? Non, bozosala erreur. Regarde-moi, c'est une chanson qui a été dans la chaîne de Ferre Gola, chaîne officielle. Mais lelo yo, Pyromane eza na chaîne ya Ferre te, eza na Utras. Donc fongoli mbamo, quand tu vas parler problème de Utras, bato azo comprendre te pourquoi Ferre Gola abimisi nzembo mais atia na Utras. Ferre Gola aza businessman. So bapesi mbongo, yemba, bakopesa mbongo, ayembi. Bino bokamati, so bokoya botya yango na chaîne na bino Congo Victoria. So bokende kotya yango wapi, etali bino. Ferre aza businessman. Ferre ateki chanson na maison. Ateki te. Bazwi, basombi œuvre. Basombi œuvre na ye, bakei kotya yango na chaîne oyo bango balingi. Siko Ferre aboya mbongo ke andima mpena nzembo. Bana ye bakoke toilette na nini? Na nzembo. Ferre aza businessman. Bato il faut bayeba. Ferre aza businessman, mon frère. Donc aza capable atekela n'importe qui chanson. Mpo ye aza na posa likunda. Mpo na moment ata peut-être balobi ke nokende oteka nzembo na basankusu, Ferre akokende koteka nzembo na basankusu mpo aza businessman. Aluka l'art, boulot na ye yango wana ti. Sikoyo yo olingi nini? Etula. Moka tombolo, bato bazalaki na partout, bapose biso, basengaki biso topose question. Ferre Gola abimisa bachanson, batitre, nanu tasala réception bosalaki ntango mpe omwana ebimaki, bomeli bachampagne, c'est comme si bosepelaki ntango bobimisi nzembo oyo bozwaki na difficulté ya kosala yango, bosali yango, enfin ebimi yango. Ferre asali réception wana, bayamba bato, mela bachampagne oyo bosalaka yango te ntango bobimisa banzembo mosusu. Boyebaka na bino eloko te na poto. Makambo oyo yango moi eza baidéologie ya sika. Ferre abandi baidéologie ya sika. Abandi te, alakisa yango na mokili. Chaque chanson na poto soki ebimi, batiaka écran géant. Mais boso Ferre Gola asala yango. Mais je te dis na regarde moi, tosalaki yango na mikili, c'est pas ici. Na mikili, le padre asalaka na bamasa na ye écran géant na grande restaurant monene. Asali réception, baolia, baomela. Oui, bazocélébrer chanson. Eza biloko esamaka même na États-Unis. Soki batourne film esili, batia yango na marché. Vandam akovanda na staff na ye, bazotala sikoyo, bazoseka sikoyo, bazoloba: en tout cas oyo nasalaki yango na ngaba oyo, vraiment partie oyo nasalaki yango na Kimbanseke. Bato bazosepela, bazomela mwa champagne. Ce sont des choses rares, ça se fait plus, puisque bato basalaka yango te, puisque baza rien, baza na l'art te. Lokola aza nde bamiseke ngo so bazala na l'art, baza champagne ezomelama lokola mai. Bana l'art te. Soki okaza neti ndenge tosalaki wana, soki l'art ezalaka te, tolinga tosala yango te. Tosali yango mpo toza na l'art. Yango omoni bamusicien congolais babangaka kosala yango, puisque bangaka na rien. Te, parce que bozalaki na esango, bobimisi nzembo oyo bokoka kosala te. Même na mikili ezalaka bongo. Chaque chanson baye basalelaka yango célébrité na bamusicien. Même ba Jean Claude Van Damme, soki abimisi nzembo, ata banigeria soki babimisi série ou bien ni film Nigeria, esengaka soki esili, batie fête, ebandi, bato bameli mwa moko moko, bocélébré. Eza ouverture, eza sortie officielle. Quand même il faut quand même moi quelque chose. Même na poto, même ba 50 sa basalaka. Na Congo bosalaka yango te, puisque boza na bafranc congolais. Moyen osomba champagne eza te, mpo champagne esombaka na dollar. Tous les musiciens congolais baza bayuma, à part le padre. Je l'ai dit tout haut, bana l'art. Voilà, tu mets en général, il y a des grands artistes. Sélectionnés, en parlant sélectionnant. Sélectionné. Déjà bavienso en sélectionnant, na sélectionnant Papa Chéri, bahéritier Wata baza mpe na kati ya Koffi Olomide, ba grand artiste. Moi, je n'ai pas, non, ne faut pas citer les noms que moi je n'aime pas. C'est un grand. Ntango otanga bakombo ba grand wana. Na sélectionné. Namoni, ah. Na sélectionné. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre. Tami, faut batamiser, il faut oleka mbala moko na tamisons, batamiser mbala moko, totala soki oza saint. Papa, keba ya na bato oyo balekaka na télévision, bakosaka bato ke ngai na boyeboye. Bolandi kaka mpo na lopango batie couleur na kati ya lopango, kiti alaka te. Couleur kaka ya pamba. Couleur ya pamba libanda, mais na kati boye ata divan eza te. Toyebi yango. Moni sikoyo, en sélectionnant, en tamisant. Moka Tombolo, quel message je peux lancer na bato baosala baémission, bazocritiquer Pyromane, balakisa Ferre Gola aza na niveau te ya bafrançais oyo ayembi na Pyromane? Il y a des gens qui parlent jusque là. Nalobi na yo, hein. Avant Pyromane ebima, on a été toujours critiqué. Si tomesana na biso ya makambo wana, mon frère, le problème est que congolais, chaque un jour il va se souvenir que Ferre Gola, c'est un grand. On comprendre? Lelo tobeta baconcert, pas de baproduction tout tosalaka, bobeta tobetaki. Pas Ferre Gola. Tobetaki concert awa na Guinée équatoriale, bayembaka lingala te. Bato bayaki kobina na piste ntango Ferre azoyemba, balobaka portugais te, balobaka espagnol. Mais ndenge nini bayaki kobina na piste? Eza bacampagne de diabolisation. Toyebi ke sukasuka na bango ekosila. Lelo bamanike bango wana baye na ngambo na biso ti. Bazoloba mpe Ferre Gola corrompre mani. Na acomprendre non, la vérité triomphera. Okumisa Ferre. La vérité triomphera. Azoyemba pyromane. Mais il a été toujours corrompu. Manike bozoyeba te. Manike John aye alaka grand chanteur Babi Andongo. Grand chanteur. Ozo comprendre? Siko Manike ndenge aza wana akolanda jamais faux chanteur. Ah, tika boye ko Alandaki faux chanteur mpo babanda kopesa ye ndako mbongo ya ndako ya kofuta. Surtout bakati. Ntango siko mbongo eza te, mbala moko azongeli vraie vérité ya grand chanteur. Te Fally jaloux. Banda kala azalaka déjà jaloux, tout le monde le sait. Afulaka na ye. C'est pas le Non mais ki jaloux na ye, ki jalousie banda te. Fofula bana bato za na bango te. Ba mise na ye bayebani te. Jalousie banda wana. Te bambasi bayebani bana. Ye te. Bayebi ye plus que ngai te. Bayebi ye ata moke te. Bayebi ye peut-être na écurie ya bato ya Tchoko. Eh, bato bapakolaka monvoite, monoko tout, osentir tala elongi bayebi ye na ngambo wana, mais na ngambo ya bamise bayebi ye te. Mais Manike, il a choisi la vérité. C'est la vérité triomphera. Manike fit la femme d'un grand chanteur, Mbabi Andonga Shunko. Siko Mbabi aza te. Manike fa pona susu grand chanteur qui est Ferre. Il faut abanda kokumisa ye. Sauf que abanda kokumisa ye te, abanda kolanda la, abanda futa bango parce que ce monsieur là fou, il peut des gens pour ba fingela ye bato. Yango ba Ferre sala pe bato ba finga bato mosusu. Atika kosala ngo te. Jamais. Papa, oto solo nga na yo. Oto solo nonga. Nga na numéro 1 ya ba Gaulois tout. Fan numéro 1. Ya ba Gaulois nyonso nga. Oso nanga. Numéro 1, so nalobi niet niet. So nalobi makelele makelele. So nalobi allez, déposez vos armes ngai. Ya ba Gaulois tout. Naza numéro 1 ya ba Gaulois tout. Mutu akoboya yango aza te. Et puis naza le seul mutu oyo so napesi mitindu. Ata place eza il faut ekoyela yo. Yo kopesa mitindu mpo banani? Bato bafingaka biso. Nabi allez bosalela biso promotion. Bosaleli biso. Et mikolo ba occupé ti yango pyromane pesa ya olala parce que juste là on n'a pas de vie ba chroniqueur ba critiquer yanga mosusu par rapport à pyromane. Jusqu'à là. Ndenge eza wana ngai na otaki. Omoni ke ngai pe eza première émission nasala nga na. Nasalaki ba émission te. Mais na bandi déjà. Oyoka son. Oyoka son. Avant nasalaka émission na Zamba, bato bayebi bayebi. Tolo Zamba si. Muko tumeki Zamba ni wana. Wana eza ba ya Roger Zida. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, nous sommes là avec Mouka Tombol Bouga de la presse, Tozana Katsa Inde 3, là où l'artiste Ferre Gola asalaka répétition, hein, toujours sur la, toujours dans Mouka Tombol. Mouka Tombol, question d'actualité, tout ce monde a maestro Fabro a sale émission, a lobi na mboka ya Congo, ce ba, ba pesa ba chroniqueur, ba katsa ba toma boma, fo ba non na Ken Piana, et créer polémique. Et mon par rapport à maestro Fabro, traité chroniqueur, ba pesa carte à libo. Non, kutu carte te, ye fo ba pesa ye pe na ba kamata ye ba kene na ye ti na, ta, na telema. Ye carte te, carte ba ko respecter ye, moto liboma ba respectaka ye. Yo encourager maestro. Moto liboma ba nazo encourager Ken. Ken c'est un fou. Ken aliboma. Faut pas mama ye ti na telema. Moto liboma. Ye aza soki moto ya carte te, ye aza moto bakei kotia ye mabende kuna. Aza liboma. Donc otangela nga kombo na ye, toza na moment pyromane. Pyromane eza na makambo na yango. Donc j'espère que ba fanatique na biso tout balingaka le Bogard de la presse. Nazongi déjà na masolo na micro ya mon frère Amiral Chamala. Donc nazongi ma mobimba ndenge to abo to bien. To mobimba pyromane na kati ya pays ebesi batu mitu. Pyromane nde makambo. Hein? Pyromane. Pyro, pyro, man. Est-ce que t'as Tombolo. La nuance est le mot. Oh, oh, oh. Qu'est-ce que t'as compris? Dis-moi. Et c'est t'as capté. Eh, eh. L'amour est comme un feu. Voilà déjà Boubé. Boubé, nani, nani, Nino. Nino, Nino. Nino. L'amour est comme un feu. Toi, t'es le seul pyromane. L'amour est comme un feu. L'amour est comme un médicament. Eh. L'amour est comme un médicament. Oh, oh. Hein? Le padre m'a Eh, félicitations quand même, bato bakangi nzembo moko facilement, eloko ekama. Je te dis, c'est ce qui est très Moi, c'est vrai, bato bazoyemba quand même. Ba challenge oyo kutu bato ba belé bazo kosala. Vous vous attendez le challenge d'Europe et le concert, mais nga nazwaki ba challenge ya bato ba Sankusu. Ah, tika boye ko ba Sankusu, baza na courant. Bandundu. Nazwaki ba challenge ya bato ya Bandundu, nazwaki ba challenge ya bato ya mboka, c'est-à-dire que nzembo eyemba la moko bakangi yango facile. Eloko elekelanga nde yango. Allez-y comprendre. Mais yo koloba ke, voire même kutu Nicolas Nelka. Ancien joueur, les honorés. Asali challenge na mikili. Biso tozwi ba challenge kutu tina bato mbandaka papa. Biso tokipaka ba challenge te oyo sélectionner moto abengaka na alo nalobi eh salelanga challenge eh sala challenge otindela te. Banani babengaka moko? Bato bajembelaka ba challenge baali eh. Biso bato tozwi ba challenge ya bato mbandaka. Tozwi bato ya kasumbalesa. Ba challenge eza. Moka tombolo. Ekwei mbala moko. Question d'actualité encore, tout le monde était à Kanda, troisième jour, deuxième jour na prison Makala Boubou Leondela, après avoir causé un concert ya Fally Ipupa nda finga. Avanda kuna. Avanda kuna sundi. Nayebi ye te. Asalaka nini? Aza artiste comédien. Azwaka epa nani? Aza na groupe na ye mo asala biloko. Elekaka na TV nini? Omona makambo place diabo ezokota yango wana. Kofingaka bato ntongo midi poko nde tozoboya. Avanda nanu kuna. Omoni te ke banda aza kuna kimi eza. Ye pena botau mapwela. Moninga muka. Pasi ya ye moko. Akenda kosala nini kuna? Yango moi ngai nazo akenda kosala nini kuna na ba orchestre ya bato ya ba désordre? Bayiba ba Dadju Bag. Ordre podium likundi sécurité eza ni sala musala quand même. Bayiba Dadju Bag. Bakei koya bakei komona te ke bakangi ye. Ye nde zoba zoba pena. Fallait pas kende. Oke kosala nini? Bayembaka bien te. Babinaka bien te. Baza na ordre te. Oke kosala nini? Yango moni ngai nazobeta makambo ne kara.com. Donc nazokipa yango kutu te. Ye nde abimi vrai yuma. Oke kosala nini kuna? Eloko ya yo moko. Eta la grand star amata zwa makambo. Aigle Fally Ipupa na concert. Aigle eza ndeke te. Ntango otie deja tozobeta masolo ya bato otie aigle okomisi motu deja ndeke. C'est que bokamata bokende otie esika bibwele ya ali. Asusu motu te. C'est normal. A ne ndeke. Voilà. Muka tombolo question encore d'actualité parce que tongi tovanda trop te na bolele okoma mukama te awa tobo ba prend parce que mikolo tozobanga mukama te. Ndeko na biso nene ya kolekelo tokisango ayibi te bazangi na ba activité banosano ela madinga mbongo 85 000 balles pour l'instant tozo risquer akende makala. Lisolo oyo ezoyoka ngo ndeni mamba mbongo. Aya kofinga nanu Ferre. Nene aya kofinga Ferre okemi mboka te. Sala direct na sasa tondima yo. Une voleuse. Toi tu t'es oyebi bato aza moyibi. Bato ya boye baza ba danger public. Mbongo asa ba affaire mbongo. Affaire nini ya salaka? Moto avandaka kuna pembeni ya pont. Papa moto avandaka na pont ya pont Tambwe. Pont Tambwe pembeni ya pont Tambwe na mama Makelele. Affaire nini ya salaka? Boni boye ko? Batanga ba Odette Chibambe femme d'affaires batanga paye. Affaire nini? Ayibi mbongo bato $8500. $8500 ya $18 500 ya bato ya Noëlla Madinga ya kozongisa. C'est une voleuse. Tata na bango ayiba Dadju Bag. Ye pe akeye koyiba. Okay. Tata banani? Papa na bango ayiba Dadju Bag. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, nous sommes là avec mon Tombolo, toujours par rapport à l'actualité. On va descendre bientôt. Anniversaire, na ngai pe. Joyeux anniversaire, Il y a Costa Couleur. Donc, joyeux anniversaire, patron Costa Couleur. Costa Couleur, les multicouleurs. Les multicouleurs, mbala bato Barbara Mazirel, s'appelle Pembe. Joyeux anniversaire, mon vieux, que du bonheur. Nabi que le Pembe, Pembe, bling, bling. Hein, Costa Couleur, hein, Costa Couleur, nazo kolelo mabe. Joyeux anniversaire à toi, hein, patron de l'Umete, mon boss, hein, Daddy. Joyeux anniversaire à toi, patron Costa Couleur. Joyeux anniversaire encore une fois de plus. Na Genebola, Mokonza Bana Matadi. Hein, Genebola, Mokonza BMV. Joyeux anniversaire à toi, Genebola, Mokonza BMV. Que du bonheur, profitez-en. Aujourd'hui, c'est un jour. Joyeux anniversaire na Esther Faïla, El Panda Chalo. Oh non, c'est le 9, quoi, on a posté ça. Talakaka, bato à Joyeux anniversaire à toi, ma sœur. Que du bonheur, hein, toi-même, tu sais, Esther Faïla, Panda Chalo. Profitez-en, aujourd'hui, c'est un jour. Joyeux anniversaire, Esther Faïla, El Panda Chalo. Que du bonheur. Babela Moutou. Voilà, mesdames et messieurs, bientôt on va Joyeux chuter. anniversaire na ngape. Dieu a lobé. Tolanda nande. Le 10. Mbala moko. Donc, joyeux anniversaire à Moukou Tombolo et ça le 10, donc on va fêter avec Moukou Tombolo la vidéo Zokota le 10 octobre. Joyeux anniversaire à Tata au Moukou Tombolo le bras de la presse. Moi, ma vidéo comme ça la bien, tout ça la plus parce que et ça journée. Moukou Tombolo va chuter avec vous. Quelle mobilisation pour ça la position pyromane sortie dans est-ce que tu aussi ça année ou ton Harmonie ezobima déjà avant concert tozobeta na Casino de Paris. Ezobima. Parce que nini concert en est-ce qu'ils en a risque été faire la copie. Ya nini? Par rapport ba concert ozo risque beta. Na sens nini? Ça ça ba combattant ba moboya ba concert. Te, combattant ba combattant ba bande kona biso. Combattant oyo mwana malando, combattant oyo mwana manzuzi, combattant oyo mwana mama Tubilando. Toyebani ba bande kona biso. Biso tobeta na biso ndule. Tobeta ndule le 7 novembre, Casino de Paris. Merci beaucoup na bafanatique tout balingaka Ferre Gola. Badédicace na va. Dédicace na bato tout balingaka le Bogard de la presse. Joyeux anniversaire na Gené Bola, mokonzi ya BMV, hein, que du bonheur. Gené Bola Bolaske, mutu na ngai, joyeux anniversaire. Maître Bera de presse des Amunda, bambota trop place ozwami, hein? Trésor Pembele, l'imbattable, muntu mukwabu, naza kolela yo mabe. I laskoni mbunza e libota na ngai, Trésor Pembele, talaka na ngai, nabosani te. J'aime beaucoup depuis Zambie. Toujours j'aime beaucoup, toujours j'aime beaucoup depuis Zambia. We are love Zambia, hein? Tomorrow. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, c'était réel plaisir de recevoir mon Quantombo, le bras de la presse. Si vous avez aimé cette émission, dit merci, hein, à notre équipe qui travaille toujours, toujours au four et au moulin. Merci à vous qui sont toujours l'excellence du travail. Merci à vous, Moïse et les profs, pour contrôler la machine à montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois Ronsard Massamba, partenaire officiel de cette émission. Merci beaucoup à vous, Archevêque Lobobo, Zéro Fénéa, Movi Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre. Au côté, on a croisement Gambela au Palache, Odilo Mampouya, basket, c'est bien, bazar, ozo ba t-shirt ça bien ba Versa saboué okozala jamais dessus. Merci à vous, maman Léa Belgique, pour notre soutien. Maman Chouna Tatila, vraie vraie femme d'affaires qui me suit depuis Paris. Mon vieux Roger le combattant, merci pour notre soutien. Combattant za moko na Paris ozo la mobilisation pour nous soutenir ba artiste basangana ba production zonga ya Roger le combattant. On se retrouve à la prochaine pour d'autres services. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Victoria Télévision. Ici c'est l'excellence. Au revoir. Mpi bokozwa amiral Jamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, so olingi base awa te. Amiral Jabala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosalela yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin.